thème d'aujourd'hui, c'est comme vous le connaissez, notre 10e mardi sur le séminaire biblique et le mariage et les conséquences. Aujourd'hui, nous avons comme sujet du jour la mystification tue le mariage. La mystification tue le mariage. La mystification, c'est action de tromperie, c'est action d'abuser. En bref, c'est le mensonge. Le mensonge, quand on dit le mensonge en pluriel, tue le mariage. Alors, comme vous le savez bien, notre émission, ça passe à Lingala. Bande Konangai, Tokutani Lissu le lelo mokolo na biso ya mardi, 10e mardi na biso ya séminaire, Oyo tozali na thème na biso le mariage et les conséquences. Tango nyonso tourne ebande l'émission, tozali kozonga pona kolobela, tango tozali koloba mariage et les conséquences, elingi koloba na kati ya séminaire Oyo tozali kotalisa balolenge nyonso ndenge nzambe azali kolakisa biso ndenge ennemi akotaka na kati ya bakouple, na kati ya mabala mpona kodétruire bakouple ya mabala oyo ya biso. Soki oso yebi bilembo wana balolenge wana ennemi akotaka mpo moto aya koboma libala ezali sentiment te. Loba ya solo obalaki na sentiment. Mais soki obalaki na sentiment te, nakanisi ezali pasi kaka olali olamuki olobi lelo na bomi libala. Ezali nde moyini moto akotaka katikati na nzoto na biso ntango tofungolelaka ye baporti nyonso mpe ye akotaka asalaka mosala ndenge esengeli. Yango oyo séminaire ezali kokoba kotalisa biso bamayimanso ya mabe oyo ennemi ayakaka kumbaka mpe amemelaka biso na kati ya bakouple oyo etindaka ke mabala epanzana. Yango wana ezali kolamusa biso bapeuple ya nzambe bana na nzambe koyeba ke ete ndenge nini tokoki kokoma prudent na bizaleli ya ennemi, bizaleli ya diable, balokuta na ye, bametode nini ayaka na yango, baje nini ayaka na yango. Okomona yo moko kati na bametode wana na baje wana, okoloba bilembo oyo naza komona yango na kati ya libala na ngai. Makambo oyo naza komona yango na kati ya couple na ngai. Yango wana Nzambe a permettre na biso bayo toleki na nzela oyo tokoka ko-informer, ko-alerter bapeuple ya Nzambe ke tango bali batela libala tala benconvénient nini oyo ekweyaka na kati ya libala oyo tozalaka na mayele te na tango wana mpe etindaka topanzana. Yango lelo sujet du jour na biso na kati ya thème na biso le mariage et les conséquences. Sujet ya mokolo ya lelo ezalaka te moto na elengi abali kaka lobi abanda lokuta na libala te. Eza na biloko oyo ekotaka tokotala bamayele wana mpo omona biloko wana soki ekwelaka yo na kati ya libala batela libala bima na bizaleli wana. Po ezali pasi kokondane mutu na kati ya libala ke ye mutu asali mabe, ye mutu abomi. Ata kutu mutu ayeke na fidélité même na adultère ezalaka pasi mpona kokondane mpona ndimi te ke ye abalaki kaka mpo aya na libala mpo akoma na fidélité to asalaki adultère na ye pala asala yango na libanda ntango azalaki nde monzemba ye moko. Elingi koloba ezalaka toujours baplan ya ennemi eyakaka kokota me tozalaka miso oyo babengi lokola baveugle, matoyi lokola bato baza koyoka te. Yango wana tokotala bizaleli wana ndenge Nzambe aza kopermettre ya kolakisa biso na biso mpe baye oyo toleki na banzela wana epuis lisusu na batémoignage ya baoyo baza kobenga tozokende komona na miso awa ezali maison de la vérité epai oyo sango makuta ya balokuta eyakaka te. Awa ezali lisolo obengi ta conseil toke tovandi toyoki gauche toyoki droite tosambeli tosololi Nzambe asungi otamboli. Yango tobengaka témoignage po toleki wana. Mais oyo ezali kaka lisolo mutu abeti oyoki oya kopesa bana na Nzambe te.
fo eloko oyo euti na nzambe eza koinspire oyo mpe kosunga peuple ya nzambe mpo alenda atelema ayeba kobunga te. Lelo na kati ya sujet na biso la mystification tue le mariage na lokuta na bamensonge na batromperie na koabuse tokomona eza nano na 4 plans, eza na 4 secret moko mpona moto asimba mariage ne malamu. tobandi nano na liloba ya nzambe mpo yango moto ekolisaka biso sans liloba ya nzambe okoki kosimba libala no te. Tala libala ya moto aza na bonzambe, tala libala ya moto azangi bonzambe. Ata ya solo na mokolo ya lelo libala ya bato na nzambe mpe yango mpe ezali kokufa, me nzambe atalisaka bango. Ata ya bato na nzambe mpe eza kokufa. Okomona mpe pasteur na mama prophète, mama prophétesse bakabwani eza koarrive. Surtout kutu mikolo oyo ennemi atiki na ye bapayen, ennemi atiki na kutu bana na nzambe oyo baza kaka bafidèle, mais ennemi akoti pena na plan ya bapasteur, bamissionnaire, oyo baprophète, baapôtre, badocteur. Lokola akoti kuna na kati mpo alakisa bapayen ke botala meme bato na nzambe bango moko tala oyo bazali kosala baza kokosa bino. Or diable moto akokosa bapayen epuis diable aza kokosa mpe bana na nzambe. Lokola bana na nzambe baza na liloba te bakotambusa libala kaka boyeboye polele polele, yango tozali kokutana na bambeba oyo tozali komona lelo. Soki totali na 4 secret, totali na 4 secret oyo eza kotinda mpo mwana na nzambe asimba libala. Secret oyo ezalaka phrase eli chapitre mobimba, mais chapitre wana nzambe afungoli biso na kokambola yango na biteni mine mpo omona ke komba koki kosimba libala no kaka na verset oyo na chapitre oyo, me kambola yango mpo mona secret nini batama na kati. 4 secret wana ezali ya liboso. 1. L'homme quittera son père et sa mère. L'homme quittera son père et sa mère. Mobali asengeli akita alongwa na ndako ya baboti na ye atatane na mama na ye. Ya mibale balobi s'attachera à sa femme. Deuxième clé, s'attachera à sa femme. Loka tango abimi na ndako ya libala akei kokangama na oyo ye moko motema na ye sepelaki. Ndenge nalobaka ezali bible ezali ngai te, nabetaka sete wana mingi mpo mingi lelo bakoma o papa naza kobondela nzambe alakisanga mpena mwasi avi na nga, bondela kaka ndeko na ngai okokokisa 90 ans ozozela mpe kaka. Nzambe apiaka susu moto mwasi te, banda pesa Adam na Eve, banda makambo elekanaka ye na Adam na Eve. Nzambe apiaka susu moto mwasi te, nzambe atika moto luka zwa yaka na epa na ngai. Nzambe akoma yo soki oponi yaka na epai na nzambe. Nde nzambe ye nde moto akosangisa bino epuis ye nde moto akolokopesa bino mayele na sika asire sécurité ke diable akota te mpo adétruire bino te. Ya misato ezali ils deviendront une seule chair. Wana pene ezalaka mwa motuya balobi ntango bokosangana bokokoma be moto moko, bokokoma nzoto moko. Mpe ya suka ya mine balobi l'alliance et le mariage. Ntango bosangani bokomi moto moko, il faut bozala na alliance moko. Alliance wana ezala na bino kati na libala. Ntango ozolata kaka mpete olobi nasombi alliance, mais est-ce ntango ozoloba nasombi alliance ozoyeba alliance nini yo sombi? Ezali kaka elembo otie kaka identité soki na kotambola bamonake na bala elembo identité, mais elembo wana ntango ozobenga yango na lopoto alliance. Ntango moto alobaka ngai nasali alliance na diable,
mosusu alobi te nga nasala alliance na nzambe. Alliance oyo ozoloba nasala na diable nasala na nzambe, alliance nini? Ezali koloba na mikabi na mipesi na sangani na komi be moto moko na moto oyo. Soki osala alliance na diable okoma moto moko na diable, mais soki osala alliance na nzambe okoma moto moko na nzambe. Yango wana ezali koloba ntango yo obali bokomi moto moko osali alliance no kati na libala. Secret nini kaka na chapitre moko wana oyo ezali kosala clé mot clé ya monene ya kilo ekoki kovandisa libala na yo. Soki ozali korefere na biloko wana ntango nyonso okomona ke ntango moyini azwa na biloko wana azokotisa na kati ya ndako na kati ya libala mpo epanza bino etia bino na matata, okomona ke ekozwa esika te mpo okozonga na kati ya référence wana ke ya liboso. Ngai nasengelaki kokita baboti na nga mpo nasatashe na moto oyo ngai nasepeli na ye, epuis tokoma ngai na ye moto moko, epuis lisusu ngai na ye tosala alliance na kati ya libala. Soki totali na mokanda ya Nzambe na Matthieu 19 na chapitre 5, Yesu ye moko alobi nini? Jésus parle du mariage et qu'il dit, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et les deux deviendront une seule chair. Et la Genèse 2, la verset 23-24, et l'homme dit, voici cette fois-ci qui est os de mes os et chair de ma chair. On l'appellera femme, parce qu'elle a été prise de l'homme. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et ils deviendront une seule chair. Voici ma parole est clé. Oyo, yo koki kosala ka référence pour aussi malibala na yo. La deuxième clé s'attachera à sa femme. La deuxième clé s'attachera à sa femme et l'ignorobani. Le fruit de cet attachement commun, qui est l'aboutissement de la relation dans le sang de l'attachement, et l'acte sexuel, et la relation sexuelle, et l'aboutissement logique d'avoir quitté père et mère pour s'attacher au conjoint. Ce que l'adversaire fait, eh bien, sera l'opposé de ce que le Créateur a prévu. Dieu nous demande de quitter père et mère, de nous attacher à notre femme, et ensuite de faire une seule chair. L'adversaire nous incite ensuite, on quitte père et mère, et éventuellement on se marie. Et c'est que notre société enseigne et pratique. S'attache à sa femme, ça prend du temps. Cela implique un amour sans cesse renouvelé. C'est une relation dynamique et active. Le troisième point, Toli Kolobani, dans le terme, ils deviendront une seule chair, et le mot échat qui signifie à un autre quelqu'un à l'hébreu. C'est vraiment un miracle. Chacun va se donner à l'autre. Il y a un échange de talents. On devient un dans plusieurs domaines. Entre autres des domaines sexuels, quelque chose d'extraordinaire. Dieu étant pourtant, il y a le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Dieu est un. Pourtant, il y a le Père, le Fils et le Saint-Esprit. De même, les couples deviennent un. Pourtant, il y a l'homme et la femme. Un être nouveau est créé. Les couples, si l'un jaune et l'autre bleu, on peut avoir tendance à devenir zébré, l'un d'autre en prenant ce qui nous intéresse de l'autre. Mais idéal que chacun devienne vert, mélange parfait
de jaune et bleu. Bolimisanga bandeko kaka na système ya technique ne yango ekimaki. L'alliance et le mariage. C'est Jésus qui parle dans le sermon sur les montagnes. Matthieu 5, versets 27 à 28. Vous avez appris qu'il a été dit, tu ne mettras point d'adultère, mais moi je vous ai dit que quiconque regarde une femme pour la convoiter a déjà commis un adultère avec elle dans son cœur. C'est ici qu'intervient la décision du mariage qui exprime l'engagement que prennent un homme et une femme de vivre selon l'alliance que Dieu crée entre eux et qui implique la fidélité réciproque. Mais bien aimé, nakanisi na ebandeli soki otali balobi na biso ke tango moto azali kokite baboti na ye tata na ye na mama na ye mpona kozwa mwasi oyo asepeli po ete bakoma moto moko elingi koloba moto wana ye miso na ye paipai esele ntango azalaki na libanda soki azalaka na lokuta esele po ntango balobi ke bokoma moto moko elingi koloba mwasi oyo yo poni akomi yo moko po azali deja yo moko po abima kati na yo na mopanzi moko soki ngai tata nazali komema lokuta epai ya mama yebaka nazali komikosa ngai moko po moto nazali kokosa azali une partie ya mopanzi na ngai ezali ndenge moko mingi bayebaka te mpe babosanaka kosala moto mabe ezali te ke nazali kosala moto oyo mabe me ozali kosala nzambe mabe sa oyeba ntango yo alobi ke nazali kosala ye mabe bozali kosala ye mabe te ozali nde kosala nzambe mabe po ete moto ozali kosala ye mabe ozali deja komisala yo moko mabe yango na terme moko na lopoto elobi okoki kokosa moto mokoki kokosa conscience na yo te parce que ntango nazali kokosa naza conscient ke naza kokosa donc mabe oyo ozali kosala oyebi ke ozali komisala yango yo moko parce que en toute chose na mabe tosalaka regret eyakaka et regret yango eyakaka se epai na yo moko tala ndenge nini balolenge ya balokuta ekotelaka biso e ebomaka ambiance na kati ya ndako ebomi ambiance na kati ya libala mpe ambiance wana ntango ekufi ekotinda moto na moto akomi susu na posa ya moninga te mpe ekotinda moto na moto basala nini bato bakabwana okomona bizaleli lisusu ezalaka bizaleli oyo ekouta ntango mosusu na baninga ntango tozali kokola soki ozalaka kotambola na baninga ya mabe yebaka ntango obali baninga wana okokabwana na bango te baninga wana babando ya kotala yo baninga wana bakozala na yo mais or soki yo ozali mwana na nzambe ntango yo bali omeme eloko mosusu ya kitoko kati na libala na yo etamboli na yo eza kitoko mais bayo ozali kotambola na bango ntango bozalaki kotambola soki etamboli na bango ezalaka malamu te meme yo ozalaka na groupe wana etamboli na ozalaki malamu te elingi koloba meme yo moko ozali deja na mayele mabe kati na yo po ndeko oyo
atambolaki na groupe to na kati ya libota oyo bazalaki kaka na makambo ya lokuta ntango nyonso, bazalaki kaka bato na bascenario ntango nyonso, bazalaki bato na komonte baku ntango nyonso. Maladi oyo ozalaki na yango wana, oyo ozalaki kotambola na yango na groupe wana ya lokuta ya komonte baku ya komonte bascenario, yebaka ntango ke na libala soki omemi nzambe na libala na yo te, okomema nde makambo ya lokuta ya moyibi ya bacomposition ya bamontage ya scénario oyo ozalaki kosala na libanda yango ele komema yango na ndako. E bandani bakolambisa yango baninga oyo ozalaki na bango. Yango lomonaka liloba moko elobi mwasi ya libala yako ekotambola na mwasi ya ndumba te, mwasi ya libala yakoki kotambolaka na mwasi oyo abala te. Soki balobaka yango mpo bayebi ke ezali baninga nga na bali yena na bali te, mais yo moko oza conscient ke baninga oyo ntango tozalaka kobima bino moko boyebi na bamboka na biso koyoka mwana mobali ana mwasi ne andimi ya kobala me aza suna wa mwasi moko boye na mopanzi, baninga nde bayebi. Soki mwasi oyo afiance aye baninga nde babombi oyo wana ya mopanzi lokola boyebi baphénomène wana. Me ntango deja ozalaki moto basinema ndenge wana libanda ntango oza kobala il faut la passer leka olobi ngai frontière pene ya bokabwani entre lokuta basi mibale misatu mpe na nzela oyo ndenge moko na nzela ya bamama. Ntango yo ndeko mama ozalaki kotambola na bandekamaradi no, me ntango obali kabwana na bango nazobombela yo te, loba bazala bakamaradi oyo balaki na liloba balaki kotambola no malamu, bozali koyokana bien baconseil kitoko. Mais soki bozali kotambola na bango na moyibi na lokuta etango yo bali otiki bango na position ya moyibi na lokuta, mais bakomemela oyo na ndako c'est obligé. Po balobi bayebi ke tozalaki kosala boye ntango tozalaki libanda, yo ozala kozwa mobali ya nani oyo, nga nazala kozwa mobali ya nani oyo, nga nazala kozwa mwasi ya nani oyo na bayebi. Loka so bamemi yango na kati na ndako no ya libala loka epai na yo ekolobela eloko te, mpo ntango yo ozondima libala ozwaka décision te. bayo oyo bayakaka na makambo kokotela biso bokabwani na ndako ezali kaka baye oyo yo moko ozalaka na bango. Soki lokuta na yo ezalaki formé uta libota na yo okokabwana na libota na ndenge nini okozala na bango. Lokola libota na yo ntango yo bali bakokontinue komemela yo le même système tina ndako ya libala. Ndenge nalobaki mbaleleki eza na bafamille nayebi mwana sabali me ntango sheri moko akala ye kuna kotala bango babi ozela atotina mwana kelobenga ye mwana mpe aye akuti mpe ndeko avandi na mobali yaya mama alobi na ya kobengo site mpe mwa likambo moko yali mbango okende sikoyo mobali ntango ayoki mama moto abengi mpe mwana moto aye akopose te abi abokilo abengi me nzoka nde babengi aza kokende epai sheri aye. Mais tant que vous avez c'est à toi de prendre la décision. Maman, bala souka, ngana bala, oezala ki makambo leka, na lingi de susute. Ou, soki maman bengi po maman yebi ke buzala kaka. Eza na batu babali, makambo ni akala atikate. Akabona na yango te, akata seleka te, abali. Mais azana batu wana tikaka pembe. Donc la relation eza ko continuer. Et les relations qui camarade te pour te lingi benemi te. Donc yo ko la chérie lelo, monsieur na bali to tika na so ba camarade. Na ko ko présenter maman maman. Comment ni tango na bandaka vie, na ba ndele liboso. Mais singa bala to ba camarade, aye ba bala na ye. Okoma pena mobali na ye ko seli pe ki camarade, il y a aucun souci. Mais soki batache etikalaki ya kokanga ya kokontinue ya kozala yebaka ke mbindo yo moko moto omemi yango
kati na libala na yo. Yango balobi tango zali na moment ya fiançailles, c'est le moment à tout vérifier. C'est le moment à tout prendre la décision. Ce que moi le tika lokuta te zala nona monzemba. Au bon de l'anzambe to tika na lokuta avoke libala. Ce que moi nous avons un scénario ya ko monter baku. Ce qui nous tika ko monter baku te le bana nzambe asunga yo otika na ko monter baku avoke de kobala. Yango nous sommes na basi mususu lelo. Aye libala. Mais maboko na poche ya mobali. Kuiba mobali. Pona nini? Azalaka bandakala na ndako na bango. Kuiba kana ndako. Mais azui décision na ngote. Akomema ngo na libala. Yango na pona kozwa frontière ko kota na frontière ko kota na nzela ya libala, il faut une décision ya ba caractère na yo nyonso yo moko yebi. Ko ezali malamu te. Keko iko tambola na nzela na libala te. Libala na nzela ya lokuta na nzela oyo ya bambindo eutaka na baboti na yo moko, na bandeko na yo moko, na baninga na yo, e na oyo tozali komona lelo mwa moke lisusu tanto na bakambi ya bingomba misusu pe bazali kopanza mabala. Lokola eza biloko wana emeli boso ezali kouta na baboti na yo moko, bandeko na yo moko, baninga na yo. Bato na nzambe lelo bazwi tashi wana po yo oye kokabele lisolo. Bato na nzambe oyo bali na nzambe ya solo bakodirige mpima na parole bakobondela mpo nzambe asala. Mais ezali na binzambe nzambe oyo bato bakoki kodepose dossier na bango kuna okoyoka baprofesie ya lokuta ebandi mobali na yo mutala misala mabe fo kabala na ye. Nakanisi soki moto na nzambe akomi kotinda moto bakabwana eyali malamu te. Mais totala nanu premier point oyo ndenge nini bandeko na yo moko bakoki koya kokotya trouble na kati ya libala pe babomi libala na yo. Tango bali totali na makomi awa balobi que l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme. Et balobi bakokoma moto moko. Tango yo bimi et eza lokola alliance lokola coupure plutôt et salami nanu ya makambo nyonso ezalaki na bino na ndako coupure wana ekatani botikali kaka na relation oyo ke c'est mon père c'est ma mère. Lokola papa na yo azali lisusu na obligation te yaka vanda leloko bima te poso komi mwasi ya libala to komi mobali ya libala. Lokola relation yo na baboti na yo na côté ya commandement na côté ya obligation esili. Baboti na yo bakotikala baboti na yo ya respect tant que parent. Mais bazali lisusu na commandement ya kokomande yo te. Bazali sur l'obligation ya kopesa yo te. Yo nde mutu lokoza mobali yo komi na bacommandement na obligation ya kopesa na libota oyo osali sikoyo. Mais soki yo mobali obandi kozonga na libota obandi kozwa baobligation ya kati ya libota na yo mpo mema yango na kati ya mariage na yo, mariage ekufi. Yango namonaka mingi soki avandi kaka batata mosusu na ndako, mon père a dit, ma mère a dit, papa no alobi nini, makambo papa alobi te, makambo yali mama yanga na tofanda totambwa likambo na nango. Nga na yo tozwi décision toyokani na likambo na bimisi mwa idée. Mais oyo koyela ngai te ke mobali ya na kati ya ndako mama mon père a dit donc awa na ndako tokosala boye po papa na ngai oka alobi boye tosala boye te. Wana oza koboma po mama akoyoka o lelo akoyoka olobi
akoyoka lobi okuna lobi ane kolanda mama akokoma maître akokoma karateka mama akobanda kopratike bajudo na ndako mpona nini mpo eleki akotuna na bala tata na ye to nga na bala tata oyo ordre ekouta pa na yo parce que tu es le maître de la maison yo nde ozali mokumbi libota ezali te ko papa na nga alobi mama na nga alobi te baordre ekouta epai na yo ndeko mpo yo nde moto obali mwasi ya bato yo na ye bokotia makambo na mesa bosololi yango ya liboso eza koboma bacouple mingi babali me baza sous responsabilité ya baboti na bango bazali toujours na obligation ya baboti na bango bazali toujours koyoka baboti na bango ekati kaka na nzela ya baboti ezali na baye oyo bazali commandé par bayaya na bango yaya mutu akomandaka ye bomitala bino moko surtout na baye oyo to yaya na ye mutu abengisa yaya poto oyo azalaka na mbandaka yaya na ye mutu abengisi ye kisasa oyo azalaka na boma yaya na ye mutu abengisi ye kisasa botala kaka bino moko bato babengisaka ndenge wana ntango oyo ovandi na ye ntango ozala na ndako nde akomisi oyoka domestique baresponsabilité sokomi otinda yo ozala boye osala boye ya mibale soki obali lokola même obali ozali na droit ya ozala kaka na sous responsabilité na ye mpo abanda kobotelo kaka jeton moko nga mutu nabengisaka ye nga mutu nafutelaka otike nabimisaka mbongo nanga ebele ye mpe ntango koyoka boye lokola aza yaya ozomona eloko koloba te okiti okomi kolanda oyo ye aza kotinda osala or yango nde moto ezali kobebisa mpe koboma mabala yango nde moto ezali kobebisa mpe koboma mabala okoki koyokela ya na te yo koyokela mobali na yo mobali yo koyokela mwasi na yo mpo balobi bosangani ndenge totangi na makomi bokomi moto moko me ntango nyonso tobosanaka nauti koloba na ebandeli awa ntango yo ozali koyokela ye ozali koyokela mwasi na yo te to mwasi ozoyokela bandeko na yo ozoyokela mobali na yo te me yebaka ke soki oza kobosana ozali koyokela nzambe te parce que ozali koyokela nzambe te parce que notre corps est le temple du Saint-Esprit soki nzoto na yo ezali temple ya Saint-Esprit yebaka ali moto oyo ondimela nzambe ke nzambe azali kati no nzambe avandi kati na yo nzoto oyo okoki konyokola yango te mpo soki onyokoli yango onyokoli nzambe yango na lingala mokuse tolobaka oyo ozali komisala na yo moko mpo mwasi oyo oza konyokola awuti na bopanzi na yo soki mwasi ozonyokola mobali yebaka oza kominyokola yo moko mpo ozali ndambu ya parti ya nzoto ya tata wana osengeli kobeir na mwasi na yo koyoka mpe mwasi na yo ezali kambo ya kiditature te na ndako bana ya nzambe ya solo batambolaka na liloba na koswana ya liloba na kobimisa baide na liloba na boyokani na liloba okomona ke kimia ekozala ambiance soki ezali te kimia ezalaka te okomona mingi tolingi terme oyo mingi biso nyonso to batata e bamama plutôt bato balingi terme wana mingi awa biso na couple na biso dialogue eyaka te dialogue euta na nani vous prenez que dialogue ezalaka tata moto akoye na dialogue dialogue eza likambo ya réciproque eza likambo ya yo eza likambo na ngai dialogue eza likambo oyo tovandi moko babandi dialogue tobangi dossier ekei omona tobandi kaka histoire moko ya kosolola alipa nobi ayaki ya kozika
ah te to chande boulangerie to moso ama para boulangerie mosusu okomona ka lisolo ya boulangerie eke ekoma na farine tokoti mikate toke na huile ti okomona toke na sardine dialogue yango wana dialogue ya mibale okomona obandaki projet wana alaki na likambo kaka ke tolingi tosomba mais après projet tolingi tosomba ekomi te tokanga mbongo après ate tosala na commerce okomona baide ekomi kaka na dialogue ebandaka na a esukaka na a te dialogue soki ebai na a okomona ke tosuka na x kati na dialogue ntango kimia yali esengo yali esalaka bien elingi oloba bozali moto moko bozali kopartage mayele ya mama mayele ya tata mais bozali kopartage mayele ya tata na yo te oyo abota yo ya mama na yo te oyo abota yo ya yaya na yo pe te ya bakamaradi na yo te na kati ya libala bato bazalaka se mibale mais ezalaka na moko oyo aza invisible oyo asimbaka libala oyo afungolaka bana na nzambe misu na matoi ezalaka nzambe mpona kati na bino soki botie ye na kati na bino te na milie soki botie nzambe te yebaka ntango moyinda aza koya na balokuta mpo akotisa yo mpo kotisa yango na ndako ekufi tomonaka mingi mensonge nde ezalaka eloko ya motuya mpe ya liboso oyo elongolaka confiance yozo kati ozali expert ya lokuta nakosaka kaka mama to mama ozomona ke aza expert nakosaka kaka mpe esimbaka nango te elekaka esalaka nango rien mais oza expert te parce que eloko ozokanisaki oza expert ke ozokanisaki ezotambola bien ezotambola bien te ndeko nakokoso te yo moko liboso na wana kati bozokolanda nga bandeko boza na batémoignage ozona oyo abandaka awa me asuki ne na katikati mensonge eza eloko mabe mais yaka na vérité ebi ntango moto ayakaka na vérité osali te explose po eloko ya kitoko mpo moto ayamba yango ndeko bayambaka yango na pasi eloko ya kitoko soki aza kopesa yo mpo oyamba yango okoyamba yango na baduti me nzoka nde yango wana ya kitoko me eloko ezalaka ya mbindo taka nde bayambaka yango na pete taka nde bayambaka yango na pete soki kaka nalobi nasala émission nasala kaka émission nabata koganga na émission na ebandeli bokoto okomona bato bakoyebele balobi a makambo ya kitoko elingi oya me akobenga makambo ya kitoko makambo ekosala kuta eloko moko te mpo na vi na ye ka mpona nini kuna bakoloba boye bakoluka toseka bakofinga bato bakokritike oyo ale tokende biso sosika wana donc ekri wana ekomi ndeko asalaki yango eza ndenge na ye me bato bazwi yango ekomi mpe na liseki ekomi na kitoko nalobaka na bato mingi bandeko na ngai na bosolo nalobaka yango nalobi soki omoni vrai journaliste to chaîne moko eza kotia émission tia loko titre ya lokuta bloke ye kokotaka su na bachaîne ya ndenge wana te atala batelevizio nyonso tolandaka na mokili osomona batia titre ya lokuta balobi makambo ya lokuta bakosi titre boye ntango bokolanda ye alobi makambo mosusu bomona ke ezali bato oyo tobengaka binemi badiable bato oyo balingi yo te apesi yo titre ya lokuta ntango aya okutana na yo amameli yo makambo mosusu amami tio makambo mosusu apesaki yo titre mpo oyambango ntango oyambango okuta boye amami tio eloko ya lokuta ezali ndenge moko na bareseau sociaux omoni chaîne moko ekomaka batitre ya lokuta ntango okota otali titre eza na makambo mosusu azoloba ndeko nazobombela yo te ozala moto ya mayele bloke ye balobi lisumu bakimaka yango lisumu basotaka te soki omoni lisumu pakata omoni ndeko aza koya na ndako no meme tato ya boti yo mamo ya boti yo ali komema yo akote ya libala na yo ali tata na mama na yo vandisa ye se polele papa mama amwasi nanga mama bozolo bana mona ngo drone voilà impossible
na bali na miso ya bato na miso ya mokili na miso ya nzambe na miso ya commune lokola ngai tokotambola ngai na ye bino boza baboti na nga soki ekomi likambo famille na na respect envers bino mina kati ya ndako na nga eza likambo nga na mwasi na nga zala ferme koloba te o te sola lobi na tata na nga boye akotomboka akolia nga ndeko lokuta soki kaka moto aliaka moto de biso totelami awa neboye biso te tusu tobunga kala soki kaka moto aliakaka moto na mokili ndeko nazoloba no verité nde ngai yo natelemi meme liboso na bino neyebi nga te ese tobunga kala mpo moto mosali yanga moto aliaka moto te wana ezali kaka bakobangisa biso banda kala ntango tozali kokola nga nayebi yango te soki omoni kunde ebembe kanga miso soki otali okokufa pine oyo soki kunde ebembe eleki pine na yango konyata te soki onyati eyali bakulasi moko ya kala bakobangisa biso ti lelo oyo okoyoka mpe moto atelemeli azogangelo alobi soki osakani na komodire yo ebandi kaka au nom de Jésus soki yo nzambe modire nga mais le nom de Jésus parole nezongela yo moko c'est tout oke na yo ndeko na ngai eloko eleki kombo na Yesu na likambo nyonso ekokwela yo au nom de Jésus lobango avec na puissance ferme pozala na foi tant tozoteya mikolo mingi mikolo eleki plutôt toteyaki mingi sur la foi parce que bato ebele babungisi kondima na bango père na yo mère na yo mama no tata na yo moto akolia yo ate base na maloba oyo elengisaka yo soki ozwi olati yango ezwi mpe esika esali c'est là où Dieu nous dit abi o ozwi nga okwesi nga mapeka loko ozwi baparane otie bo ozwi osikola babuti na mais lokola azalaka nzambe na mawa ayebeli ongo atia kati na yo akoprotege yo akotalisa mayele na sika mpo obima na kobanga wana mpo ozwa mpiko ozwa makasi para na yo aza na mo kati ya libala na yo te para na yo aza na mo kati na nzoto na yo taki mwana kamaradi na yo awuti libanda aza na eloko te ya komema kati na libala na yo o frère mwasi no namoni ye kuna namoni na bar moko kuna namoni na hotel moko kuna namoni na nganda moko kuna frère mwasi no pena malamu te ndeko yo kama loba ya kitoko ya kopesa kwa bato ndenge wana so bayeli osango olobi ndeko yaka nani omoni mwasi nanga omoni ye kuna na bar na hotel ntango omoni ye osololi oyo te ntango namoni ye kana kimba ona ya koyebiso ok osoko ntango okimi mbango ya koyebisa nga omoni te kobomi libala est ce que oye kopesa ngai mateya ya bien te oye kobebisa ndeko banda lelo soki omoni mwasi na ngai esika mabe oya koyebisaka nga te lokola aza sere na yo ali ndeko na yo bengai na pembeni loba ne ndeko makambo na moni awa tala kaka yo moko oza mwasi ya libala na sepeni nango te na mpe na ntina ya konobetela mobali no te me lokola ngai nakutani na yo tala kaka eza malamu te loka nzambe kaka mpe mitalinga ye tokutana mpo napesa liloba oyo mpo ekolisa yo mpo osala lisu likambo oyo te mpe ntango osololi na moto esika oyo okutani na ye na esika mbeba ozwi monoko sukoli kobetela mpe mobali na ye te mwasi ya mayele ntango ayoki boye aye mpe na ndako ayoki kimia ayoki lisolo te soki mwasi wana etei ye te loba ya solo azalaka na bondumba donc azali mwasi oyo bondumba na ye abanda uta na ndako na bango ti amemi yango na libala ndenge moko ezali mpe na ndenge ya ndeko mobali soki yo ndeko mobali omoni mama oyo omoni na ndako ovandi moto aye to kamarade ya mobali no aye oyo mobali no akasilie te yango totiki kuna na basi mibale bavandi bakomela mbiasa ekosakana te yo mama avandisa ye loba papa avanda ntango omoni bango kuna bokutana ye bosololi oyo te namoni bango kaka ye koyebiso te yebisa ye papa mbala nsima soki omoni ye boye bengai na mopanzi kuna mpa yo omoni ye teya ye oyo okoki koteya ye mpo esunga ndeko na yo atika makambo oyo me ntango yo oye koyebisa nga boye mpo soki aye nga tokoswana wati soki toswani nakoyebisake nga bijerome moto ayaki akoyebisa ngai omoi teke yo na yesu bopanzani
ngana ye pesu sali nini to panzani so yo yebisa ngai osali nini obomi koto yo bomi na koto yo mwana na nzambe asengeli kotambola kana monoko ya nzambe ntango ozali image du Christ te nzoto no yali temple ya Saint Esprit osengeli kozala na maloba ya kilo ya kitoko ya beto oyo ebanda koteya mpe kosukola moto ezali te balobi namoni kuna mwasi na yo to mobali na yo yo wana lutangi lizita te yo wana okende mangu okende sika wana kobunda te okende bundani okende koswana ni toloba tata akosaka ngai lelo mpe nakokanga ye nakangi ye te mwana na nzambe son assurance assurance ya mwana na nzambe sécurité ya mwana na nzambe eza yesu yesu soki likambo ya kobatama ezali soki yesu alobi alakisa yo akolakisa yo me alakisaka motu mpo ateya motu yesu alakisaka moto likambo motu aza kobatama mpo ateya nde moto asa alobelaki motu wana alobi azoyoka te alobi azoyoka te yango monaka suka abeti yo fimbo yesu akobeta yo fimbo okomona alakisi abitala makambo asala po eteya ozonga na place wana ezalaka droit juste kaka ya nzambe parce que il est le seul à juger l'homme loka biso tokoki kozwa place ya nzambe te po tobanda kojuge bato moto ayeli yo basanga boye tia ye libanda batela libala no na kimia koluka trouble te po diable ye wana akotaka na biloko ya boye mpe loyi bopanzani ya lokuta ezali mobali basali eloko te to mwasi asali eloko te me baye kokosa po epesakaka eloko na ndako ematisa mwa mputulu etinda lobi bopanzani boni lelo bakomi na système ya koanvie ayaki epa na yo amonaka mbiasi kitoko papa na mama ndenge bovandaka aza koanvie bino me sans yo yeba aza kosepela na couple na bino akomona bino kitoko malamu me sans yo oyeba yango wana na suka akosala nini akomemela bino makambo ya lokuta akomemela bino makambo ya lokuta yango wana ntango tozali koloba tobetaka sete kuta na ebandeli na première mardi mpena na ebandeli émission tolobaki ndeko ntango olingi ombala oyo tobengaki fondation tala esika naza kokende kokota ezali ndenge nini yo mobali tala esika oyo naza kokende kokota ya ndenge nini yo mpe ndeko mama tala esika oyo naza kokende ezali ndenge nini nani akoki kolakisa yango ezali se nzambe nzambe kaka moto akolakisa oke tala esika ozali kokende eza ya yo to ya yo te yo ndeko outaki soki wapi bahéberge yo bahéberge yo omoni mikolo yo ndeko tolobi te bohéberge bato te topekisi yango te mais avant héberge moto na ndako na yo nazokokosa bino te vérité reke la vérité awa boza na kati ya chaîne na bino maison de la vérité bipai oyo lokuteya te makambo tomoni na miso to matoyi ezali koyoka boya lai ezali komona na polele baberger bato boni ayoki ndeko susi ayo esika te azwi ndeko na hébergement atie pa na ye ndeko wana ya mwasi ayaki na esika kokende te ayi kovanda epai ya ndeko akuti ndeko couple kitoko mais ata couple na bango kitoko bino moko boyebi na kati ya libala mwa koswana oyo ya mwa ya kicouple ezalaka mwa ya koswana ya libala ezangaka te mwa discussion ya libala ezangaka te ndeko wana tokotala ndenge boza koswana biloko nini bozokufelana biloko nini boza kolobaka bamisusu kutu toyoki awa soki bino bokoti na chambre ye pena eyakaka na porte ya chambre wana tie litoyi aza koyoka guerre nini oyo bino boza koloba wana boza koswanela nini boza kowelela nini soki point faible ya eloko boza kowelela soki ye ndeko ya mwasi avandaka na bino aza nango aye abimiseli bino arme wana ndeko moko alobaki ya solo mabala ekoki kokabwana te me nalobi na bino eza na mabala oyo esengeli mpena mpe kabwana mabala wana mpe esengeli evanda te mpo eza mabala moyibi boni yo bazwi yo na hébergement ovandi epai ya bato
ozomona baspect na bango, ozomona makambo na bango baza koswanela, baza kobundana, yo kopiaka. Allez, banda kosalaka makambo ya lokuta epe ya mobali ya mwasi ya bato. La biso mona mpe mwasi wana aza moninga na yo, ye moto azwi yo en charge mpo oya kovanda wana atandaki ozwa esika na yo. Yo bandi komamika makambo ya lokuta mpe ya mobali wana. Mobali wana mpe atali yo nzoto mpe nzambe apesa yo nzoto ya kilo ya kitoko. Mobali atali nsima atali alobi te lokola yo olobi mpena yo bapoint oyo nyonso nazoluka kote oyo yo eza te oyo todiskutaka yo eza na badone oyo botoke na biso na yo. Ndeko na ngai mobali ya boye azwi ndeko oyo azalaki berger akomi ya ye, azwi mwasi na bana sundoli, moto oyo ahebergaki akomi mwasi na ye. Yokanisi libala wana bayi bakei bakovanda ata bali ye, ata alatisi voile, akende na commune, akende na mairie, akende na église, apesa biloko nyonso bapesaki. Ndeko nanga libala wana ekomi nango libala mababe. O mama wana na bana pa etikala aza kolela, abikaka moninga nazwaki navandisi ye. Ndeko ya moto ya yo te luka ya yo. Yango lozomona mabala ya boye naloba yango mabala wana esengeli ekabwana mpo mabala wana eza ya nzambe te. Na miso na nzambe, nzambe apesa bango mokongo banda mokolo bakende kovanda esika moko. Kokante te lokola babali bake na commune bake na église bapesi biloko nyonso oyo wana eza libala ya malonga te ya moyibi. Libala ya moyibi ekobeta mabaku ekopanzana. Yango namoni lelo bato ebele balingi lisusu kozwa bato te oyo héberger chez moi balingi lisusu te. Surtout soki mwana mwasi aye kovanda na kati ya couple moko mindondo na mindondo. Nabetisi te kote oyo na bato na nzambe mpo makambo oyo eyi tokwelanga bakomeli ebele epi ngai moko nakenda kozwa témoignage epai ya ndeko mama moko ye moko azalaki mpena mwasi ya paster. Ndeko mama azalaki mwasi ya paster. Ndeko yebi ya paster mosusu bakoyokisa biso soni na balokuta moko ata mwana école primaire akoki kokosa boye te. Lokozokosa lokuta moko kutu lokola ya mwana maternel. Nayebi ke bakambi bazali na sushi ya komona mondimi ana esika te ayaka ovanda na biso na ndako ti mokolo kozwa esika. Amen, nzambe apambola. Me zwa ndeko wana azala ndeko ya solo ya kovanda mpo likama oyo ekwei oyo mwa mikolo oyo mingi surtout ntango nazwi mpena témoignage oyo ya mobimba oyo miso emoni matoi boye evandi boye ndeko eza mawa. Tala ndeko mama paster na mobali ne paster bavandi libala kitoko, bazwi mpe mwana moko aza kobokola na ndako mpo mwana alaki na esika te, baboti na ye basundolaki ye bango bazwi ye kaka na kati ya mikili mboka na biso ya mikili oyo ya poto kovanda bavandi. Mwana aza elenge azali mwana oyo bango moko paster na mama paster baza mwana oyo bango moko baboti toloba mpo azali na baage moko na bana na bango. Me bamona nsima ya bambula elenge akomi na zemi ya nani mwana azokokoloba te, zemi ya nani mwana azokokoloba te. Paster mpe na bacourage nyonso abi na mama paster sola na mwana oyo mpo sino ta azasula ndako oyo te. Mama paster ameki mwana ye koyebisa verité abi mama kobetanga te, zemi oyo yali ya papa paster. Mama mutu emati abi mwana makambo nyonso oloba mobali nanga abi mama mobali nazalaka boye te me naza koyebiso zemi oyo ya papa paster. Ntango yo ozalaka te tozalaka boye, ntango yo ozalaka te tosalaka boye. Yoka sikoyo mpai nalobi na bino bandeko, boni ndeko paster moto ya mayele atanga okende kokosa makambo ya lokuta
na place ozala te na botosi ya koloba mama tolimbisa to bozoba soki eyelaki nga ndenge nini omikitisa omisenga bolimbisi na mama po yenda ali mwasi na yo ya ndako ya libala me yo kaka fumbaka ta ya lokuta tata pasteur abambe mpe ya mama abi mama ngai ya solo likambo elobi mwana akomi na zemi mwana mpe akoyebisa ngai ya ngai eza ya solo me tosangani te alobi tosangani te lokola zemi oyo ezali ke ntango ye papa pasteur alobi akendaki toilette aleki toilette alongoli kupe na ye nyonso biloko nyonso soki ane ntango ye azalaki okende toilette alobi o na kiloti na ye mai na ye etikalaki na kiloti ye papa pasteur mai ne ebimaki ndenge nini toyebi te o mai na ye etangaki na kiloti na ye ntango akomi na toilette abosani yango na toilette abimi ake na salle de bain sikoyo ya mwana ya mwasi aye na toilette akoti ntango asilisi aluka papier ya te alobi azwi kiloti ya papa apangusi ntango apangusi ale yango wana ke zemi ekoti yoka kafumbaka te ya lokuta tata pasteur apesi mpa ya mama ezali koloba bandeko toyamba me toyamba su demande ya nkolo mpe biso bato loba na nzambe tosala baattention na biyamba-yamba nani mpe nazokotisa na ndako tokozala na moto ya malamu tozalaka na biso bien me yebakaki moto oyo oyambi aa moto ya milimo baboti no bai babengani ye wana babengani ye mpo na nini oyebi te yo mpe soki ozali ya nzambe te oyambi ye nzambe balobeli eloko te mpo oza na nzambe te mpo soki oza na nzambe akotalisa oke moto oyo ozwi aza na milimo banda nani kodelivre ye mpo soki olekisi ya délivrance te yebaka ye moto akoyandi na potopoto kati ya libala na bino yango na mingimingi nalobaka tokondanaka basali na nzambe te soki omoni mosali na nzambe akwei na mbeba bondela mpo na ye okotala yo moko olobi mbula na mbula toyebi ye aza moto serie me eloko boye kokwele mpo na nini tozalaka na bitidi te kaka partage finga te tobondelaka mpo esunga ye ke abima na motambo wana ke aya azala lisusu kuna te mpo bato mosusu tozoyamba na kati ya bandako aye na milimo na ye okomona na milimo wana abali na kobebisa bana na yo apesi bana na yo akoki kopesa bana na yo asilisi na kopesa bana na yo aye sikoyo na bino moko apanzi bino ye batikali azwa esika tozali na yango awa ebele magala boni oyo ke moto avanda na bino atikala na ndako yo mama mokolo ndako okoba libanda bozongo elenge moko boye bakovali na ndako ya mobali me mwana wana elenge jeune garçon akoma kobima na mama epuis mama abengi polisi abengani papa na ndako jeune wana atikali na mama na ndako tala busali te kote ya de kote ndenge tokoma na yango me kotala nyonso wana ezali ennemi oyo tobengi diable satan moto azali kosakana na biso na bapoti oyo tozali kofungola kotika biso moko tosengeli koyamba bato wi me bondela ntango ozoyamba moto po moto ozoyamba oyebi biloko aza koyela yo te oyebi te ndenge tolobaka état d'âme non ngai nalobaka oyebi identité na ye te luka oyeba ye nani akolakisa yo nzambe soki nzambe alobi akovanda wana te okomona nzambe ye moko ndenge nini akobengana ye nzambe ye moko ndenge nini akozongisa ye ezali yo moto akobengana ye kutu te yango namoni ke tozala na mayele ntango tovai na couple ya kotalaka bason ya makambo ndenge eza kokota na kati ya libala tozalaka tika mpo bali kofunda mwasi na yo mbala moko akozwima mpe kotomboli yo wana tomboki te soki ozalaka na confiance ya mwasi na yo olingaka mpe na mwasi na yo ata baye kofunda betela mama lisolo sheri nayoki lisolo moko awa bayaki to kobetelanga lisolo moko ya yo okoki mpe kobomba loza moto yango boluka no trouble te
Donc, telle c'est vérité. Vous voyez ici. On va obtenir une réponse. Sur maman, le bilan, ah, il y a un monté. On va dire, il y a un troupe. Yo, que la maman va. Oh, il y a pas quand vous avez dit, moi, dans Zambie. Attends, ceux qui maman, ça vous cause à yo. Tant ceux qui papa, ça dit qu'on cause à yo. Ils ont cause à bien au dernier. Coûte que coûte, un jour, il y a pas quand, oh, il y a pas de matiwana. Et comme ton maman, et comme ma liboso. Mais mon kiri, il y a ce que mon aïe. Autant que ça n'a pas de Nzamba za koloba, ozeli ngoyo kate. Nzamba za koloba, ozeli koyo kate. Mais Nzambe azalaka na mokolo moko tanga atombolaka yango. Atombolaka te po mutu moko bamona. Te, atombolaka po bato nyonso bamona. Omonaka te oyo abomaka ne bato. Azalaka ne assassin, aza koboma bato. Bamonaka ye te. Oyo kaka na quartier te, azalaka ne mutu moko sérieux. Tala kaka bassassin nyonso bakangaka bango. So bakangi bayeka na quartier abi non tozo croire te zaye ye to yebeli ye mutu moko sérieux kosakana te bato wana balataka bacostume mibale yango wana mona bango ezali te tala bato oyo bayakaka na mayele mabe balataka bacostume moko okondima ye makambo azoyela yo yango wana na kati ya libanda kolinga te matoi na yo eyokaka yokaka ya libanda linga matoi na yo eyokaka ya ndako papa alobi ah chéri alobi ah mon chouchou alobi oto toki pe mon bébé mon bébé alobi o mon daddy alobi lingaka oyokaka yango na ndako mwasi no alobi to mobali na yo alobi obandi kobeta débat bino mibale kaka alobaki nani yango mutalibana nani yango papa na yo mama na yo yaya na yo cousin na yo camarade na yo ça sert à rien bato wana nyonso bazali bato bamviaka bacouple bambala ya bato tozwaki témoignage ya moto mosusu alobi ye soki na journée abengi couple moko alobi asali bango potopoto te ayokaka bien te lisusu te mpo modele oyo ezali kopanzanela na mokolo ya lelo ezali catastrophe yango wana nzambe ayi kotelemela mpona kosunga bapeple na ye bana na ye mpo bafungwama mayele sike kota mpo toyeba ke ndenge nini moyini akoki kozwa ebonga te mpe esika te kati na mabala na biso mpe tokutani mbaleko ya nde tokontinue na sujet oyo nzambe akopea biso lisusu ndenge tokoyeba na ti le 31 décembre ndenge tokoclôturer séminaire na biso wapi nde le missionnaire en Jésus papa Constant Lali na kati ya chaîne na bino www.maisondelavérité.fr to na YouTube le missionnaire en Jésus en pluriel to na Facebook ndenge bozali kolanda missionnaire en Jésus et ntango bozali kosabone na bachaîne nyonso wana ezali malamu même soki okei na Twitter okokutana na nyonso oyo elekaki okolanda yango na Twitter ke nzambe aleka na kopambola bino mpe koassire sécurité ya mabala na bino mpe nzambe azala na biso atambwisa biso afungola biso miso mpe na mayele ya sika nde tokutani mardio ekoya merci.